Ah, boni boyeko. Ah, le bail bon, qui bien ko lo bilanga. Bien qui ngala ko réagir. Il faut longtemps à combo. Bobanga nini on ya ko lo bila batna ba live. Tanga combo ngala tanga combo not. Ouais, bonjour. Alors ma be makasi mon bo sepe na ngote ezala raté. Na ngo sepe ngo pandora kufa po mama konga sepe la. Ba metira ba cheve buke ba otika na nani. Na kongo za ki motema mabe ha. Boya no so na en makasi boya ba ninga to yeba nte to mona na te pon boza nte mabe bongo. Ah. Alors ma be eza attention. Encore bébé de você pela ma como tá de ma be. Bonsoir. Allô? Ah bon. En fait, le studio. Allô, bonsoir. Oui, le non. Le studio, allô, bien, live au Salaki, na. Tout ça, live, no, business to Zalaka, n'a pas zakini ko, Toyoka, Nyoso, le baki, de pour pesa qui concerne pas Jimimana, na fiana msuswana. Na kata concerne, n'habite ce que au finga kamutu, au fingi mutu na kati, le mote, mais merana am kolo asala ajini. Eza bien te biso ba chaîne to ya bo na live to lobela kayo mama mukolo to titisa ko yo nouveau no zana mukolo to lobela ko na sasi mabe. To pesa ko toli biso to yebi ke ba mama ne ba pesa ba mki toli mais comme ce ko biso jeune to pesa bi mama mukolo ba toli wana eza pesa bo mti na pesa binote. Wana mama na zo am mukolo za ba na pesa so ba ko kananga na vande na lobanobe mais moi parce que il accepte aza congolais 100% to lobaki aza demi angolaise yangwana jamais congolais a des sakol baki bachi congolais a des bachi liya pour liya jamais depuis ta mère ana photo télé bien depuis ta mère photo télé bien mère ana adala suspect to yeba ya la suspect tema ka donner mon makati to le bien wa ali ka batemo mon makasi mais na yebi ki mutu so za pe ba ko succès ba sape acha place ne azonga mukolo avant que biso ba miki to matamala to finga ke poko finga ibe écouter biso rien est-ce que maman biso bila finga ibe écouter rien so ne kozande ayi moko so ne kozaye eza biso te po yimo am pesi biso ntia to finga tu vois là no so lobby peut-être le lobby so lobby ozoko osonsi o fait Ah, ndeko na biso micro eti. Yo na mama na bosaki le lobby. Bo fa ini bato bakia confus, bo pesi ba conseil bien o bato fo basenga ba yo kangwana. Te ya sepelite il fallait maman na ça la bana te bana ba yoka a sepeli bongo te fallait na tika bongo bando so na kandi ba ne ko so na bongo. Donc on appelle ça bongo conseil maman comment sepeli na ngote. C'est ça au monde. Le personne n'a aucun lobby qui mère na porte depuis na 5 ans à Tanga université à Zoba diplôme tout ça mère yo Tanga porte depuis 5 ans mais vino vi malonga te poani yo na les réseaux sociaux 24 sur 24 c'est ça on a tout nié a fini biso ba réseaux sociaux to ba zoba yo mutama yelo osani na kata to tuna c'est ça Tanga osani na kata. C'est ça, bureau bien climatisé. Ma Congo, il y a un ministre, un premier ministre de la France, il y a un Macron. Je suis pas à payer pour un bisou. Mon c'est que tant que au Tanga, no te au remplacer ba qui a au remplacer ba qui ba toi moi que ya qui classe au Tanga no te tout le monde qui maman na orozino beti libanda. Ma kan solo ba qui le maman tout le ban live ana moi tout le ban live ana et tenga ma moi on a ça ba 20 ans ba 20 ans matabwe na ko le ba loko na te o tika li ya boma zairwa mama o pente mtumtuni ninga to no mela noir to mela kini to ibiti na fingi te pardon na tunu ka so mela noir alors extrait la noir de bouger muto le ba temana na mama de o mtumo be fo le loko na te so o rando no na mama na mataki lobi o Karuno mataki lobi il fallait au lobela kaka mutu ana rigi na randonnée c'est ça o tiki mutu na na randonnée oyo okusangisi ata l'effort comme ça va tout zonga tout ini o lobele o fingi mako tunga komba karinte mais to zo lobo dire yo ça ki obo banga ni mutu o maka ni o karuno mataki lo banga ko lobele directement bon
bongo yango utiliser terme na ke boza bazoba na bato batala live na celui là to matia celui surtout bazoba boza bazoba biso nyonso toza na live toza bazoba mpona mama kongo bato nyonso bolandanga boza bazoba mama kongo afingi bino bazoba ezalaka te mama kongo boye pe te okofingelanga baboni nanga ta yakari mpute biso toyaki bazoba nde alobelaki biso mabe bongo afingi so bazoba yo osala live tonto mate tongo to bafingi déjà ero tongo tofingi de babétise ebana yengi kine zongi bato ofini bato bazoba bango nde bazongiso na nzela balobele poliment mbala nsima susu mango so ose respecte te tokomanke oyo biso biso impoli omiyebi biso yo oyo topesi ko avertissement kola suzongiso na place non tia na place non otanga oyo poto début kana age 5 ans oloko osala poto oyebana te mutu moso asala live sali kiteni bien na terre na mutu wana nayebi te bayaka live boye esala bato bien baoyoka mposa otala yo oyaka mpe na boyo ofinga oleo na ofingo te nga afingaka bato te oya live oza présentable te na fingi yo te oza présentable te ça donne même pas envie de regarder moi ça aza motu moko boye so ozotala ye opesa bato mposa batala yo opesaka bato mposa batala yo te c'est pas bon mama ko changer comportement moi lamba là-dessus eza commentaire na se babiki otelema toto na lamba là-dessus osimi wapi eza lamba kitoko moi opesa ya bato mposa ça donne envie aux gens de te regarder directement bato mosusu kutu baye yoka te mama ndeko nanga bato mosusu baye awa makambo kutu na oloba etali bango te bango baosepelaka bamonanga kaka bondi naza esala bango plaisir omoni mama kongo changer comportement na yo tala kutu ngai zoba oyo ofingi nga zoba na opesa o conseil zoba opesa moto amayele conseil mama kongo vraiment changer c'est pas bon tala franchement mère ana guta betiana vraiment akosini ndio mona 5 ans franchement la go be loko confirme que alors congolais a décidé mère prochainement ko le ba moyen de cité so be moyen de singa ba so le collège na ba vidéo chaque jour na fingo ba bêtise chaque jour pour ti moko o lukusanga na pas la France na Londres merci beaucoup na ko le vidéo ne bloqué na bwaka miboye mpo na répondre na mama kongo atalaki ezoba wana mpe azalaka mwasi kitoko azalaki buzoba ne arespecte nga mama kongo que je suis nasalaka na première ministre ya France zoba wana respecte nga yango alati boye ocomprendre eke inquiète, franchement, inquiète. Ne se peine bato nyonso baza mutaketo wa motema mabe bato nyonso balobi yango wa motema mabe mama kongo tika bavia baninga pardon sala makambo na yo lobela kongo mama kongo esala bien napesi bato na raison oyo bafinga ke bana raison bango nyonso tout napesi bango vraiment raison omoni nga na maîtrise ozali na maîtrise na ngai nafinge mpe mais na bando finga kaka mama bato bongo fo nazongisi na nzela bato wana bafingaki basalaka efaye balobelaki boye aoyoka soni ya changer puis quand avant mutu afasi osombe tu vois kamita abana kofinga ba Brazzaville finga ba Brazzaville danger lelo akoteli bango kaka po amoni ke ennemi na ye azalaki aza polémique babe akima youtube aokima mpe tiktok babe akima youtube nous sommes comme biso tosangani biso bato ya RDC tosangani tosala ba vidéo chaque jour tombe di poko akoki un peu ni TikTok eza pa ba jeune changera te mama kongo change okima sur TikTok okende wapi changer ko moi ça mayele mama kongo changer c'est des déjà comme ce qu'on dit mais la sima ba jeune fille na so bien la sima bino po ba yoke c'est des boys nzoto maman c'est des boys ko de retraite baninga kuna bakoti de retraite bafuta ba mbongo yo depuis bono Karine bakimisa ye YouTube maibata Karine bakimisa ye YouTube mama kongo bakimisa nde YouTube yango yo kwa nzoto na TikTok malembe ko eza YouTube ta wala kutu bato Karine mama kongo ala na posa au démarrer je pas le temps
mais changer comportement keba nanga ba analyse no ba jeton na ko bwa ke la ngate so zolo o sa ba makamno mama kongo lobela mutu bozane rancune ko lobela ngai te parce que nga na sali eloko te mama nga sali eloko te mama kongo na diplôme azo diplôme pamba mama kongo na diplôme azo ozo diplôme tina dimite pas ozo diplôme po mutu atanga na France pe apanda na babu akoloba eloko wana oloba alobi te osepesaka bato mosusu pepe mosusu osepisi bango na pepe na yo moko otie bango na se baninga Nicolas Keto application ezala mpona mutu nyonso tuzela non application mama Congo eya mpona mutu nyonso tosalaka makambo na yo esimbela yo c'est tout point barre biso baoyo tosala na biso eloko spécial te bazoba oyo ozofinga biso toyebanaka naki buzoba na biso na TikTok eza mpona biso bazoba eza mpona bino te bata mayele mama Congo yo bongi na bureau ovandi na bureau na ozoba okumiso parce que oza mayele makasi oza ta première ministre ya France mama Congo okubi na TikTok te mayele eloko esalango na bureau te mama yesolo na TikTok eza mpona biso bazoba oyo bapando atika biso batazoba atika biso bazoba tovanda na TikTok yo muta mayele mama Congo kendo bana na bureau na France na bureau ministre moto ministre comme Nadia comme Nadia alias mama Congo toza na ministre na biso ya congolais comme Nadia mama Congo et ça biso plaisir à trop mayele makasi mais yo ozopotana kana biso baburika na TikTok mama Congo nini yango boye ngako tuburuka ofingi nga na salaka live H24 lokwa yo te mama Congo boni boye ko c'est ça. Après, c'est pas qu'on peut aller bien ni ba relation biso tozana ba Brazzaville ba ba alors baki na ngai te mama Congo azalaka bongo mama Congo azalaka bongo yo yebi bien nga na live na ya Magali obwaki jeton na yo so yo na ya Magali bobebana bolobana rate nga naza na live na net naza na live na ndeko na mobile na moni mutu moko wish so pe wicho oki obwaka jeton na oyeba mbala moko ki ozolobela olobeli nga olobeli pena ya Magali o comprendre ezala bongo il fallait préciser likambo na olobela ngo Magali lo mama na olobela ngo Pandora te mais lokola Pandora azalaki na live bato basala live ke ba Brazzaville ezalaki nga na ya Magali ezala mutu musu te na TikTok donc abandai koloba na nga nazoba ta na mayele te ofingi nga zoba na ba live na bango ya bazoba donc live na nga eza ya bazoba ya makoko eza ya bata mayele yango na yeli pe na yo kolobele te eza malamu te abangaki yo te faut pas ozala bagage na réseaux sociaux aratunga kombo namoni yo otanga kombo ne ezotike azobanga nde bato na abangi yo abangi so abanga otanga tunga kombo nesi bo otanga kombo ne directement bwe omoni nga na kokaka te kombo ne directement bangi te directement nipolinga karando tala nga na mutarando te omoni nga Pandora na mutarando te nazaka mutarando te na tumbolaka mutu te na olukarando na ye na ndeni wafutanga combien nakesa rando na mama Congo yende mutabandinga yende mutalinga rando yende mutalinga kopupula batu ngai Karine te d'accord yende mutaza mutabarando ngai te nga na yaki réseaux sociaux pona kosala barando na batu te eza mama Congo nde mutalukela batu makambo parce que aza na manque de contenu azangelo ka oloba na live ne faut accrécher batu ya malamu te application eza pona batu nyonso tout mama Congo eza kaka pona yo te kopupulaka batu nyonso bapupulaka bango te nga na opesa cours ya réseaux sociaux comment se tenir na réseaux sociaux neti bino mama Congo bokretya nga boluka barando nanga neti osala na ozoluka rando me nga na boyi na nga na opesa juste conseil omoni na pesi yo cours yo mutu mayele nga zoba oyo ofingi nga na pesi yo cours oyoki soni ekomi ke o abandai koloba na yo te ozalaka ka bongo mama Congo nayebaki koya oloba bongo nayebaki oza lashe nga nalobi na omoni teke natangi kombono nga abanga mutu te abanga nzambe boni ko application eza mpona mutu nyonso tu eza kaka mpona yo te mama Congo
Ka pona yo te mutu mayele ko ka République démocratique mobima na mayele. Ko le ka diaspora nyonso tu na mayele. Yo mutu mayele beta ka makambo na yo. Expliquer bato nyo banda otanga na classe, nyo banda ozo ba 10 sur 10. Expliquer bato yango au lieu oyelaka kofingara bato. La seule na bureau no sala. Asala à l'exception bureau na ye place asalaka ba vidéo na ye boye na boye journée na ngele ki boye na bureau ole lexa atana on a ba mutuka boye tout ça wa. Mutuka kuteza ngona bante bureau na ye ka yesa mutamayele ti. Yakari ni. Mama ko a mutamayele. Ya zo mériter ko za na TikTok, ya mériter ko za na bureau parce que la biso ba live na bureau. Yakari ni biso mutu. Biso toi témoin. Maman Gisèle P. Alobi Tika Bouzoba. Oh, Maman Gisèle, qu'est-ce que je peux dire? Maman Gisèle, ça a posé au lobelanga, Pandora Tika Bouzoba. C'est quelqu'un que je respecte beaucoup. Nabala, il vient d'Azora 1+. Narota, ande Maman Gisèle à lati. Narota, ande Maman Gisèle à se maquiller. N'engati ba coiffure, je prends Nazora 1+. C'est pas comme Maman Congo. Na live maman Congo zaka kopupola. C'est pas la même chose. Maman Gisèle, c'est une grande sœur que je respecte beaucoup. Ça a pour ça rolobelanga, a rolobelanga maintenant internet maman Congo. C'est pas la même chose. Vous comprenez nga? C'est pas la même chose. Na roza style et pas maman Gisèle. Na roza nenga rotia maquillage, na roza nenga sala banini na. Maman Congo na roza nini? Jalousie na jalousie, haine na haine. Kofinga batu. Bazan ndenge mota. Tika Maman Gisèle makambo. Yakani biso ba mkinde. Yakani biso to ba ne ba mkinde baluka mikolo makambo po bazo success na mikolo. Maman Gisèle lobeliye. Na kolobela Afrique te, mamba Afrique exact, eza makambo na parce qu'il a bois qu'elle biso ba jeton. Yoza mukolo se respecter te ba loba note komo. Bozu courage ayo kominanga parce que na ofingete, na opupole te nenga loba. Parce que ça caractère na ngate, moi je suis poli. Na tumbola nga batute. Vous comprenez? Na tumbola mutute. Na bois que la mutu ba jeton te, na rabesara ba ninga te. Yakani nga TikTok nga yolo na bisira de kiya mutu mayele atika biso réseaux sociaux. Point ba. Mutu réseaux sociaux pas biso batazoba. Et ce puis atika mambona lo ba amkolo. Bolongo la Maman Gisèle makambo, ko nga lobela Maman Congo. Maman Gisèle za makambo ta. Eza Maman Congo mutaloba kion. Ata bolobi kan si bolobi nga na ina Maman Gisèle. Na linga ke mingi, je l'aime beaucoup. Alobe on a nenga mabete. Mais Maman Congo ne a mute Maman Beza mutakieto. C'est deux personnes différentes. Maman Gisèle na Maman Congo. Maman Congo aza mute Maman B, Maman Gisèle a mute Maman Lam. D'accord? So Maman Gisèle alobe nga likam na TikTok, alobe on a nenga mabete. Maman Congo so alobe nga mute likam musika alobe on a mute Maman B, a mute Maman B. Donc c'est ça. Attends, Bolobi qu'elle est d'accord avec elle. Moi, je m'en fous. Je m'en fous, je m'en tape. Baba camarade. Alors, côté la matin. Ba bloquer puis ba bloquer lenga na bato bazo koma bikoma koma nana posa bo memelanga makamba olo bate nga na olobela Maman Congo parce que na mone makamba lobelenga na monaki nga na yaka en application na lukela mutu problème te nga Karine na lukela mutu problème te na chrétien mutu te. Quelle vérité bo lobelanga? C'est quelle vérité? Maman Congo lobaki on bot bayoka ki amote. Baba zoba na bino. Bozi ana bloqué bino. Boki na balive na bangu kuna batamayele nga na zobat. Na bloqué yo. Na posa boye sama makambo ezo de kana kuna te, ça me je m'en fous. Boki ndekuna.
ya alobela bato ayebaki yango te yo moto mayele mama kongo vanda na mayele na o nga na azoba tikanga na kibuzoba na nga vérité ni mama kongo aolobela nga vérité nini nga nayokaka vérité epe bato balobelaka vie ya bato te omoni nga so olingi nayoka yo na réseaux sociaux zala mutu moko ko obetaka masolo na yo obetaka masolo ya bato te mama kongo yo obetaka ba vie privé ya bato ok yo moko oza na vie privé na yo obetaka yango te ka ya baninga yo oza mayele koleka réseaux sociaux mobimba tondimi toza mayele tondimi tika biso bazoba tozala makambo na biso nga na zoba na nga mayele te ya malamu te eza juste application towela nini application ba chinois olala la muki akangi application na ye na oyeba so mama kongo wapi mama kongo mo bazalaka mayele koleka ba congolaise nyonso na oyebelo wapi na oyebelo te mais na application oloba buzoba mpona baninga bafingi yo te batangi komono te yo moko bandi baninga ezalaka te lokola nga na koti na je na ote ya kopupula olingai nga mpela bando bwakela bajeton nga bwakela mutu jeton te ya na muta bajeton te nga so nasalaka piken tu me parles je te parle c'est bon mais so aza muta ya zu akende osala ngo epa na ye asala zu wana nga ya nini toyebani wapi ka na application nakesala mutu zuwa ya ninyo na application o so mpe nalingi nalongoli ka application na nga na bino nyonso tu nayebi bino su te obomana na bato ka mpo na application bamona oke yo kretiaka bato beta masolo na yo kreye bacontenu na yo bokamwisaka nga bosala yango ndeni bino bata mayele biso bazoba bosala yango ndeni soza mayele kende osala na bureau tika biso bazoba tovanda nde toza lobela Congo ndongo mesana kokritike bakongo kofingaka bakonzi ya mboka continue na rando na Congo ololobelaka bato air nyonso tu merci beaucoup j'espère que mama kongo oyoki nga nasali live na nga nafingi yo te na répondre oka na makambo olobaki mpo owangani olobi kolobela ye nga tokosi obanda kolobela nga mpo nazalaki na magali lomama boyokanaka te oza lâche pourquoi so olobi likambo ndima likambo wi nalobelaki yo oloba likambo oyeba baretombe nango te awa nayebisa bino botala makambo olobaka moto asali eloko te olukeli eka baproblème yo moko bazwi elongi ya moto wana batie yo sepeli alors baorépondre yo pendant azalaka moto barando mwana wa moto barando lokola bino te mama kongo bino boya na réseau sociaux nebe etikete na bino obebana yo mpe na mama Gisele bokabwana kala mingi te yo umelaka na bato te mama kongo omelaka na bato te bato bozala bango na bonde kobenga na so mpe koka fanta bokabwana te na ba ese de panama bonde kokumisa na kuna na réseau sociaux bokabwana te na Facebook so mpe na YouTube bokabwana te bokabwana na mama Gisele toza kaka bokabwana yo umelano na bato tolingana no bato te wamutaki eto mama kongo ya malamu te changer comportement boni boye kona ngo abanga kora nga banga na mutu te na comprendre est-ce que bato bafinga ko bana raison otumbolaka bato olukela bato baproblème epa nango suki ngai bagere wana eleka te na mutu barando te nayebana na réseau sociaux na nga te mpo yo mama kongo mo boye oya kofinga nga obando chrétien nga nayebana te mpo na bongo
so nazalaki na babone moke mama kongo yo olinga okretien nga bongo te olinga ofinga nga te ozangaki sujet oloba na live no olingaki nalobela boye mpo ozwa sujet ya live na yo napesi yo sujet sepela me boye eza malamu te oyo eza juste application sala makambo na malonga bato bakotala yo koma lokwa akocha monde chic leka ekutu tokobeta maboko tala mama kongo ndenge akoma me yo kitaka na se ozaka na se moninga no mama Gisele ekutu azalaka ata bien me yo ozaka na se NK na motema ya bato pourquoi oh et bon Magali le mama so akoti na live nanga aza konga bato nyonso bakota na live nanga na problème na eta soki mama kongo aza na problème na Magali le mama nga pina aza na problème na Magali non ba problème mongo etali ngai te nga na ye place ebandaki na yebi te est-ce que talinga doko akoti na live nanga nde eza problème ya problème te ye moko mpe mama kongo jour wana akoti na live nanga est-ce que bato bazwaki yango mabe te oh ata ye na Gisele baza baami virtuel oyo wana mpe ese depana bazalaki baami virtuel na mama kongo babebana mpe kaka ti nga nabebana na bato te nga soki nabebani na mutu seke mutu wana yo mutu oza mabe nga nabebana na bato te nayebi respect place respect na nge suki place ya yo ebandi nayebi korespecte bato natumbolaka mutu te eza kaka bato batumbolaka nga bino moko bomoni mama kongo ndenge abandi kotumbola nga bomoni bino moko tellement que moi je suis sage n'invite yango napesi juste conseil changer comportement créer bacontenu ya bien lataka bien na balive bimaka propre na balive na yo ozwa bato ebele moni ya mama kongo ozwa bato ebele kocha moni chika leki onelo ota yo kuto ya poto na maternelle mais na réseau sociaux ozaka na se tala kocha moni chika ndenge akoma yo mpe fo leka kocha moni chika mama kongo olio vandaka ka okretiaka bato ofingaka bato opupulaka bato no mesana kopupula bato ngai ta moi je passe ce temps là j'ai envie d'évoluer na buzoba na nga na posa na avancer nayaki na réseau sociaux mpo nazala lokwa yo non j'ai envie d'évoluer yango nayokela bato motema pasi te yango nayebana Amon Chic n'a rien aza bien koleka mama kongo asalaka contenu ya bien omoni nombre d'abonnés na ye mama kongo depuis ya réseau sociaux azalaka na se akima YouTube aye na TikTok okima mpe su TikTok ozonga ati na Facebook mpo oza motema mabe yango ozokimaka tala bacontenu na yo na ndenge na oyo oyokela bato zuwa oyokelanga zuwa ni moi je suis Pandora moi j'ai des enfants j'ai des beaux enfants omoni botu nanga mais toi-même t'as quoi j'ai des beaux enfants na pema ya bomoi omoni bilo naza nango modi na kieno likolo j'ai 2 enfants mais 2 enfants c'est des bonheurs pour moi olingi nazala nani aza na bloke ongulu nyama tufi nokufa place oza ndoki complexé que tu es avant na bloquer funa lobelo bien bolinga okitaka bato tu n'as rien yo nga na souffle yabo moyo ke lobanga ye tu n'as rien pose qui n'a bloqué yo pas complexé que vous êtes moi j'ai 2 enfants bana nga kitoko bongo ke lobana nga bongo Amon Chic aza influenceuse mama kongo mpe asalaka azaka influenceuse abanda kutu liboso Amon Chic mais azaka na se bande mota ben oui je suis désolée bande moté mama kongo na mayele no azalaka nango il fallait comme musika na réseaux sociaux po aza mwasi mayele makasi mais azaka na se akima YouTube pona akoka pression mafinga te aye na TikTok omoni
nga siko pandora ata bofinga nga na olongwa place ya na te na ozaka wana bino toputana ana ye peureuse mama Congo ana ye peureuse olingaka kopupola bato mokoka koasime baretombe nango te changer comportement so sa balive no s'il te plaît mama Congo kolancele nga bapik te mpo ekomela nga na koyoka na ngango leo nafingi yo te leo nafingi yo te na kofinga yo pete mpo oza mokolo nga na mwa mokie na respectaka mikolo napesi yo juste conseil tika keto salaka bacontenu ya bien mama Congo esalo bien olie ozanga basija koloba na balive na yo ozwaka makambo bato bazoloba yo oke nango na live andi kolanse bapika okomi koloba okomi olakisa biso ki motema mabe na yo c'est pas bon mama Congo changer comportement na sepe nango ata moke te oyoki ya en plus na balive no yaka mpe boye yaka mpe boye esalo bien kotiaka eloko wana otiaka na motu wana te esala propre te l'esprit bien aza kaka jaloux eza kaka aza jaloux ya nini yango ye aya poto na 5 ans nga na ye poto na kimokolo to andenge moko te ye aza mayele nga na azoba ndenge alobaki aza jalousie na aosala motu aza zoba osalele jalousie non aza jalousie na nga na nini mama Congo ye abonga na vie Mama Congo, changer comportement s'il te plaît, changer. Pour nabi ke ero osala nga ba droit de réponse pour no finga nga na fingi ote a. Na fingi ote. O wanga na olobaka ke na banda oloba na ete, o banda oloba na biso. Po ba basali makamwa na TikTok mo bizaka biso. O banda olobela biso Mama Congo ndima. Loko wanga no bangi nonga. Merci beaucoup mais changer comportement. Tika keto za malamu te. Ok, tika keto, eza malamu te Mama Congo. Ça c'est vrai. Ben oui, tika keto. Tika keto. Tika baninga basa buzoba na bango parce que ba sepa na bango baza na buzoba na bango. Mama Congo. Nga zoba yoza mutamayele, sala mama batamayele. Tika nga zoba, nasa makamuna ya ki buzoba. Bato balinga nga pe bazaka bazoba lokola nga. D'accord Mama Congo. J'espère que yo kinga bien. Stala balive no, na yo ka ba pikte. Na yo ka ba pikte. Nga na loka bato opupuna kate, ya pupoli afingi boswani. Nga na nga bongote. Oyo ki ya Mama Congo. J'espère que to yo kani bien. Elo onyo stoko lobelanga, yesikezate Mama Congo, lobelanga na tini. Olobelanga na tini. Na mukanda na nga na poto, na sala na poto, na bota ba na nga mibale tata moko. Na mwana poto lo rayo. Yokutu, oya poto, na osala sope maternelle na poto. Nga na sala nga maternelle na poto te Mama Congo. Olobana nga nini? Ovanda na HLM, nga pe na vanda na HLM. Olobelanga nini Mama Congo? Alors, bapika buzoba na debal na lingi yango te. Tika nga na sala buzoba na nga. Yo muta mayele vanda na place na o. Oloka nga bien, vanda na place na o. Oza yaya nga na ale ki se respecte, mi tia na place na ki yaya. Lokwa na yeba ni na meminga. Na yeba na buzoba na nga te. Yo yeba na ki mayele. Tika nga tranquille. Ya malamu te. Makomi osala maternelle yango wapi. Alobaka bongo asala maternelle na poto. Siko tosala nini? Biso toya na biso koya na poto. Toa ndenge moko ta. Yo pona na ozala combattant ofinga na mboka. Sala cop na yo. Tika baninga basala cop na bango.